Bonjour, bonsoir, cuisine qui t'y aïe. J'espère que vous avez un déconabi soit moi si vous voyez bien très bien à Komo ya princesse Ilunga Yewanande, toujours le bien à mon colo à l'élo. Ma princesse Akinda Poto. J'espère que vous voyez que princesse Azakana Poto, bandekona nini comme les princesses Nakatia Poto, Makambweza, s'il vous plaît, Bolanda, on a bignon so partout besoin. Princesse à lobby, à mon akaba, tu baka king, baka poto, baka king, baka poto. Abandaka kumona, eh poto, poto ma pefuna ki poto. Nzamba sali epe grâce princesse a e poto. Koko mana poto princesse a samria ki mwa mukiendenge zalaka monte de sang. Me princesse a bi, eh poto onde zalaka boye. Poto mbaba vanda kana ndaku babi makate. Poto mbaba tubayambanga bakenda ka misala, bana bakenda ka klas ngana vanda kana ndaku. O vinini, o eza vyo ngana misana te, ngana misana vya. À quoi na mission na vina que ça ba théâtre na ça ba mission na ngana ça la macam na tourner na mon a vraiment poto et ça le coller coincé nga bande ko nga ebi poto poto et di kaka mutu poto et pesa ka mutu éducation poto et kolisa ka mutu poto et changer ka mutu poto et fika mutu azwa ka conscience. Ezandi na poto bande kunanga makam suto sala na kin so ye poto muta otinda ote yo moko ko yambango ko changer caractère na yo o ko changer façon na yo yo moko ko copier o ya bien o moni pa mindele bo moni lelo princesse ayo kana li sute princesse aki na loyinga me ma poto na mapika princesse bi na ke wapi na kita na lukandeni masolo ngwe kendaka princesse akota na kacha masolo ali mwa abunga na terrain princesse ayoka na lisute princesse abi eh hey, poto ezala kaboye poto esilisaka carrière poto elimwisaka mutu na circulation poto batu babungaka na mémoire parce que bino bomesana kotourne bafilme bateatre kobata kobima kozonga me na poto mwa bouge eza te yo yaki poto koluka ndeko nanga mwasi princesse ilunga na lingako mingi faut zala patient faut supporter olanda ba procédure parce que na poto bandeko nanga eza mboka ya procédure eza mboka ya lipa na nguba te oboyoka koyeka lelo obandi kobuko bandi kozwa non awo eza procédure intina dise faut le kango moko moko soki omoni ke ndeko na yo aye poto azongi soki chasa talibino se ke masolone ekoki soko moni ke ndeko no azanga na poto ayaka te se ke makamunano ekoki te bandeko na nga mboka oyo vandaka te mayo yebe sika mai tangaka eza te princesse wabi ero na zele na mwa nganda ero na zele na nga na kwen ero na zele na osa mwa batournage na nga ngalisa nini esila ero princesse azongi mwa na klasi akota ba cours akota ba formation et ça la eli susu bande ko na ngai poto eza monde jete poto eza pays moko développé na makamu nango poto eza mboka moko foza la vraiment esprit dur oza va na nerf solide parce que soza nerf solide to lo bake na va na poto te o bake te na préfère na va na kinde na misana o moni bande na so ba ko sala théâtre ko o ba vanda na poto ba ba comprendra da idéologie ngo ba comprendra da makambo ngo te senga na milieu fo limwa e senga na ba coin fo limwa e senga avant fo va na ndaku o tije dossier na yo parce que princesse Ilunga oza na mama oza na bandeko obimi o ye koluka o ye kimitala na te o ye komi luka po na famille na po na vie na moko lobi e zala bien mais ce que komi da ko regretter ben on komi komi admirer quoi non senti vana zé étouffé non senti va poto on a na yo canal isouté nga princesse na limo na circulation nga princesse kombo na ngébé ta mal isouté de ko nga yango wani bando salu ando kaka ba vertige o bando kaka ba souci trouvant au normal trouver poto non normal landa ba procédure no muke muke ndenge zo kende tsanzambe na liboso
ekosimba ana poto mwa siaza na ba faveur ana poto ate umeli suka na mwe simba kaka mwa soza na ba 1000 chances à courir survie par rapport à mibale mibale za passe mais biso basi nzamba sala biso mwa faveur bande kunanga Antala biso faveur oko kuta na noko bali oko kuta na pe bali mobalo juize moboti na ndenga musala na ndenga makambo ebele mwa sazaka na ba faveur patience patience e futaka mbuma lokola patience bande konange e futaka poto ezali panango bate poto ezeko la formation poto ezika mutazwa ka conscience poto ezika mutazwa ke éducation poto ezika muta comprendre ka sens sa vie na ye ezana poto bande konanga okovande otala bibish otali kuna Merlin azate otali kuna etoto azato zakaka yo moko nde konanga yo na nzambe na yo bunda soko ebi ko priete poto ke lakso koma ba priaka soko ebi ko luka nzambe te poto ke lakso koma ba luka nzambe poto eza monde moko foza na kibonzambe parce que aza tout est permis foza na kibonzambe na poto poza la bien bande konanga foza na papier soza na papier za avantage soza na papier ke fongoloje soza na papier bando sa kwenda vutuka soza na papier ko développer makambo ya minene bande konanga mutunde esala na moma oyo Eza moma ba betiste. Eza moma to na somba sak ya 5 000 euros non. Na moma o eza moma mutufu esala. O liye mukie obobi mukie. Na moma o batu bako motonga. Na zana matere na gana pasa na kinkoli na maluku. Yangonde. Yangonde ba yeba ke mwa na poto a solo. Na minute oyo ma belende. Na minute oyo yebele la. Lobi na nga eko zala ndenge nini. Bande konanga princesse azomi tungisa mesika za bilo mo bebi princesse alinga ane ko bouger si kwa avant de sika moko weza conseil cuisine ya niki tv na mimi la ki parce que ne be sika za na ba masa na ngakuna na ebi masolo nyo tundenge zolika yona memeli na ebi ke na kanal ye emission chaîne cuisine ya niki tv princesse oyoka conseil nanga eza muke meza très efficace ndeko nanga zwa tana o ndeko nanga limwa na milie ndeko nanga luka nzambe procedure nao ekende kitoko kande ngo bandi masolo no ke nango tina suka ana poto tant que za envie zala toujours un espoir même atozo mone lo kote lobie ko simba zala toujours na confiance en nzambe na yo lobie ko simba princesse Koke ne mbangu, eza nongo kukumate. Pe satan atan. Bebe ke lelo, esa la paso, misana ko bouje. O vande sika mobo, o bouje te. O vande sika mobo, ndebo, misana esimba te. O mona kande che eume la, eume anango te. Kola la kola mkabane kende. Ba mwa sa passe vite. Bientôt, bientôt, to ebi ke, to oye baka princesse ni. Azana makambo ikomi na niveau bwi parce que boza ba star star ba lobela kae star ba yembela kae star to lobela rabino bwi po to tira bino ka so ba tchoko okate princesse muto lobelo azate so cuisine ya niki tifa fongoli ba kamera na mimi bino princesse parce que bwi ba princesse ni azana zo yo kanata zo kanate parce que azana makambo andeyor Ya théâtre dans la vie privée na ye aye poto koluka aye poto koluka aye poto koluka na beti c'était 3 fois azana vie na ya zo luka dehors théâtre parce que soto landika théâtre au salé lo côté aye a luka asa la vie na ye abandozonga ki chasa a poto asa la pe baninga nyonso parce que princesse est kotika mutu na sa moyote princesse pe aye kwa vivre aye pa se trouver ayep ACP la mona bilingue ezala kana poto kenda ande bonde konange ke zungi olinga ka sila bisal olinga ka SB commenter aimer partager consommation le kana film na biso balobi film ezaka moko nil paraya selma na FB okoso ba film wow
okozwa makambo a solo cuisine yaniki tif nazo sala toujours ba recherche na memel bino princesse bwande komi tungisama princesse yeyo azali na moma moko ya ya préparation azo préparer makambo na ye azo préparer oya ya ki koluka na poto eloko ne eloko bandaka na introduction et que na développement et comme na conclusion na minute oyo azan introduction na développement zo préparer ma kamne le reste tout ce kana maboko a Nzambi olinga ka princesse Ilunga j'aime commenter bo partager mission massive.